aza mutu nanga mais okozwa numéro bongo te okoyina ko façon no sikoyo tango yoko ya après ozwi numéro bokesela ne mwana nga kaka ndenge ngana za koloba na yo butu moyi bonsoir maman et la commission famille nanga tambula na nzela patron ngapi na yebiteke muyibi tozobeta masolo ya vita oyo ndenge babetaki na mazembe miyayo arataki bi ngane mnalingi omona kozanga nayo na koteka maki na ndongo kangama na Messi ndo otoloba awa nga mnalingi yango ntango opesanga ba marché oyebi compétence na ngai et alors tika na biso lelo omoni la dame to kindo sala musala wana ti lelo tika na mbongo na biso apesa te pourquoi na vise na évité sukaza ndoki sukaza nane plus avana maman amaza pauvre maman nga souffrir na kuta sala eno kana onga mona ngoli sute mais bilamba no yolata dudu usanja bilamba otumba bilamba ngana lali osi bilamba no ki otie pétrole otumbi yango pona ni Mokonde ma sœur Blandine nda betelinga lisolo ke ba violaka a expliquer nga ndenge ba levaka na mutuka après on a comprendre que azana zemi faire mon bal na hôtel biso oh ne yo kutolinga tata mwana yo mamu yo mba ku faire hôtel papa patazo la kita file kan ki ble wa de pona faire souffrir yo pardon soki ozu mwana pona bilo no singa na kangaki yelanga mwana na ozo msolo ba il faut payer ça déjà l'art nanga dans ça na makam nanga bongo do isinga pe na mbongo dodo yo so senga mbongo obula nini na bule ni no so so ida mbongo tikara ki papa na yebso na zumbo oh do ti yo so ya boyo so no mbongo te dunga risque ka yo va na palinga na risque franchement je te dis so nga bimi yo au fond de linga no ki sérieux tout sonne bien c'est là nga pe na bouger est-ce que yo bi nga pe na risque ka nani oui combien de marmi yo tinda ka nga yo va na ndako Cop en uta wap. Ah, on tourne la cop. J'ai vu combien de copes déjà. Wow, coula, walijo, papa na mon cambriné là, mon bijou. Après ça cop, tchouké, yo yebi sango riskaka. Doudou, wawa ba coula na la kisoye. Eh, c'est là. Tchouké c'est non, c'est là. Mon frère Kokanga. Na oganga parce qu'il y a pas nga. Na oganga nena ligi. Na gagné. Merci, ngala. Oh, tchouké c'est quoi ça? Doudou, pour ton information. Pesa ngambo. Nana ngote. Pour nani? Pour na zuté. Tchouké, toyebani, mon frère, toyebani, Tchouké. Doudou, Kokanga nanga te. Tu comprends? Tango pesanga ba marché, oyebi compétence na ngai. Et alors, tika na biso lelo. Omoni la dame to kindo sala musala wana. Ti lelo tika na mbongo na biso apesa te. Pourquoi? Musala to sala et sengi to sala sur double travaux. Aza ko insister, il faut to zo sumo na monsa atika na zemi. Tango ba viola ki gel manata ba viola ki pa ya mutu wana. Azemi saki. So ba komi ko landela mwana wana. Ozana libo. Assez boti. Assez bota. Surtout comme Roland la mwana wana. Là c'est ça double travaux. Bon to yo kana non. Tchouké. Makamolobi nyozo kwanga. Ngala yoki yote. Omoni ngala vandi kimia. OK. Yo kanga siko. Pona nini yo na mayele na yo. Ozala kana ngo. Oui, o riskaka. Eza de mayele ya ko risquer. Parce que so ba non risquer te, on ngo ko ya mabe. Yoka. Pona nini te, oyebisa kiye. Après ça non bon. Zela non. Ça fait combien de mois? Ça fait combien de mois depuis tout ça musala wana? Yebisanga sikoyo mwana de sa botami bon biso to zela kop musoya 9 mois après mbongo oya liboso apesi nomte et to ko sa mususu non tu que moi je ne te crois pas Doudou lobby bien na lobby très bien lobby bien et puis qu'on lobby bien na lobby très bien na ma gestion d'abord au finanga ochanga bo na mona to wazoba ngala chebo na chebo za zoba na chena mutu no zoba ngala bien na chebo Doudou toyo kana bien et amaka mambongo yo ni magatelo nazana makamu na osala tenga na zama kambo oh papa yo sana makamu tu te yebisanga yo za bisela non zela yo bena yebisanga est-ce que ça charge yo zo limiter nga ozana charge te na tuni osumba ketch oteka charge za lisuto osombe sans wapi yebisanga osumbi deuxième voiture oteki yebisanga ah boniko tuki toi yo do na comprendre yo na de la vie na de près oh mais osa mais to sala kana yo toi yo comment osanga il faut na souffrir pour passer de na personne bon n'importe mais oui je te dis yo ko gangila ngate oui entrer oh mais non c'est pas possible
Oh, dès ma petite nez, c'est pas normal. C'est le loupalou. Ah, là, c'est le loupalou. Quel manifeste? Problème, il y a un sous. Non. Tu t'es connu. Bien, maman, yo ogangela nga bona ndeni melo ogo c'est le loupalou. C'est le loupalou. Dununga ina souffraka. Yango na ebisi yo kaka ba souffrance ou notre souffrir. Mais il faut se que c'est le loupalou parce que également à nevé. Ah, oh putain ba quoi neuf. Oh. Mais problème il est on a encore pas de beaucoup de langue. Te problème te langue tout sur le mais neni marque X. Ah. Voilà voiture ba rêve nanga non na sur un hôtel. Ba langa ebisinga ensemble langa. Non kalaté. Na mon mutu bon te kana ngwana $7,500 la Jacob. Mais ça na condition, ils en a été bien déjà donc. Mais mon ba langa ensemble langa kalaté. Mais anniversaire nanga nanu pas tu anniversaire nanga samedi samedi ka o alobi o naika ozombo nanga ba nanga lobe nanga na $1,500. Même banara bien mané pena trop mais pesa voilà Théo vinanga mon nanga vinanga musala na déjà c'est bon na yebi salaire mbali nanga non na yebi musala mbali nanga asala na vie ah ouais. Mais non, non, ezaki bongote, to kana bongote. To sali kopa liboso. Kopa liboso namu opesi mbongo ndamu, mususu etikali. Après ba moi belé, ozo yesu na kopa mususu. Oh non, si cité. Oh. Te yo kanga non, yoka. Non. Ngabo eto yoka raté. Si les salons mbongo liboso boto sa kopa mibale on est simba te oh on dit que kopa ne ça ba risque il y a risque makasi sur le sikoba percuté on m'a dit que ça mabe te pesa yoka la noir et ça cop mon côté et ça deux cop il y a liboso c'est salamaki et sili au pesi mbongo ndam reste tikali bon on lobi susu on est ça susu ya likamero zo mutu mo so na te ngone ko bidese. Si les salons y a liboso, après tout ça y a mi balé. Non, si les salons y a liboso, oh mi balé c'est comme tara ko zo mutu. O mo na côté, deuxième cop, y a liboso na aussi simbo côté. Il faut pas s'amuser sur un bon liboso, après tout ça y a mi balé. Tara ko zo mutu. On a risque makasi. Non, j'insiste hein. Y a solo na c'est la vérité. Les gars à bureau. Ok, c'est bon. Les gars à bureau. Non, sont la réception. Quand on téléphone pour éviter qu'elle nous a bon au cours ça nous a niveau. Quand on téléphone du bout, au cours ça nous niveau. Au cours ça nous niveau. Non, comprendre yoté. Au comme le quoi mutolinga kata motema. On s'en m'a mounio soyez là. Non, comprendre le soutien, on sait sous clarté. On met ça clair nangat. On met au dos na ça clair nanga. Mais je sais pas le côté ça na poche te on met manga na poche linga bimati kota pantalon no ya te. Mais au côté ça poche te boki nango. Mais on na bima nanga. Et yo zo côté ça ngaka. C'est pas possible. Calme-toi. Yo bureau au wapi. Bureau te. Mambo ndo loba. Copie ya liboso ezaki ya mutu mususu. Oye komi ya mutu mususu, komi décor. Alors, on liboso futaki mbongo ndamu. Oyo kuto futite et komi mbongo ndamu. Expliquez-moi na mwasi na yodo na oloba ki olingaka. Kosa na loucheté doudou, kosa na loucheté. Pourtant on dit ça non oloba ki ça dangereux et ça risque. Yo ni metinga na sa ndeti ni doudou mutika nga veuve, on mutika nga mwa mkiebo mwasi veuve. Te on sanga neti nini? Doudou, te loba na vérité ko bébé ko mwasi na olinganga. Loba na vérité. Qu'est-ce que vous avez la vérité? Non, moi sinon. Attends, Doudou. Tola la ngano na butu. Téléphone na yo oyo kaka. Et sonné. Doudou ok na yamba téléphone no libanda musika na ngala dona. Na yeba kate. Ah laisse na yo ka. Ouais, oza les yo kanga ko, oyo kanga. Oyo kanga beti suka. D'accord. Téléphone na yo moko. Et comme ça mal à l'aise. Ok na yamba téléphone no place mo na ko no ti bana no mono te. O ti o wana ya kaka
Non, ce soit dans le téléphone. Téléphone, nous sommes malaises. Coco, tu as un peu agité. Aux autres, tu as place au on se perd de couteau. Nous devons tout ça là-bas. Une semaine, M sous ton monanité. Toi, soit nous dans le téléphone. M sous mon comment il y a un téléphone. M sous mon comment il y a un téléphone. On tourne là. Mon tour, il y a un téléphone à mobile. N'a pas nani. Ah, pour répondre à l'ate. Doudou. On a comme ça n'a wapi. La question n'est pas on répondre. Dans mon clarté, Doudou. N'a donné dans mon clarté, je te jure. Parce que il y a mobile na ngamoko. Obimelanga awa na ndako yo ya ba 1 heure. Il y a 2 heures. Obili na yo kota aba 3 heures ba 4 heures. Doudou, yo kanti ngani na bona mwasi ona tala mobile na ngati. Okota boy, sac okota na avant-hier esa wapi. Je peux te répondre. Sac okota na avant-hier. Oyaki na sac odo. Na luki sac wona ndenge nyesu na moni ngoti. Biloko yo ya kana nga mona ngoli sute. Ni bilamba no yo lata. Doudou uchanja bilamba o tumba bilamba ngana lali. Osi bilamba no ko tie pétrole tumbi yango. Pona nini? Mobali nanga. Mais tu m'as posé la question. Au fond, ma blema sika. Tu vas répondre. Au change sa garde-robe na yo e amionso. Motema no ndenge lingeli. Numéro na au téléphone. Doudou, au change numéro combien de fois yo mobali mobile. Au change numéro le comme to ki mabatu. Le quoi na soko parce que so sombi si masikoye bébé so na sa combien de numéro na téléphone. Ah wa bakula. Nana combien de numéros? Walijo. Nazo numéro non so pesinga. Malana liboso na mona cadre ya entreprise mobimba a changé numéro le kola yo. Ngana yebi ke basala na entreprise de quoi o abino no me mangeza société monene. A osana numéro moko, faut ala exemplaire, mais use exemplaire te peut ngoya baniba matsanga poste. Yo poste me mataka après 2 jours 3 jours poste mati. Yango na bima ba 3-0 wana. Iget kasi mwana ba matsangi poste pona nini? Ayaka 1 heure. Iget kasi mwana tuna. Ozo yibate na so tumba bilamba pona nini? Na boyi na kata entreprise na biso ba bwakelanga maladi. Ozo tutana na batu pamba na zongi na tumbi elamba pona laksa bango ke na sa ya nzambe. Maman, dans ce ma 3e ba bengi ngai, il faut contenir ya. Ngai faut que de douane ngo. Na ki to suis petit porteur tiboma, to de douane na suis petit porteur na songi. Bo yebi sangai. Oli na sako bombi, saki ya mbongo na ko bomba na ndako. So ni yibi ba côté linga. Na zongo ko déposer na banque. Maman, non, ko linga ko ba boyete. Yo sala na yo, musano do yo se platene na salaka. Oh Seigneur Dieu Tout-Puissant. Oh, moi si nanga moko zondi mangate. Okosa kando pe. Dona zanganga, na simba kisi, yango ko mubanganga, mubali na yo moko. Mais tu bouffes l'argent, mbongo liaka, o senganga, na linga kosa la bien. La donne une belle femme, une Cléopâtre. On l'équipe basi nyonso na so lingo ta tombo la yo. Ozaloka la reine de Saba. Mbongo na zo bunda na 3 heures na bimi 4 heures na zongi. 7 heures ngawana, na zubila mana zo tumba. Bona lingite, bazwanga babokelanga maladi. Nous sepela te. Mama, olingi nini? Nasala nini? Nami boma? Hein? Yo sepela. Oh Dieu, laisse tomber, maman. Laisse tomber, c'est pas grave. Et tu as mon amour, nga la dona, on y est la vérité. Yoka, la. Ferme.
Oh. Maman. Ola boy kwani. Ongi, kondo la libanda bombo na obi. Maman. Kota na ndako lala. Pardon. Mama Hein? Mama. Mama, mwana za. Mwana. La na. Mama wewe mwana wewe mkufi. Mama. Akawa. Mama wewe mwana. Mama mwana zapi. Mwana zapi mama yoga libana hawa. Mwana zapi au mama. Papa. Yoka nani ukera uye sana utemwa na wapi mo. Na mtonga tuzakami somo utemwa na wapi. Baba ndio nalali wana pembeni. Samwe mama. Nana kera kule esi mama vana mwana zenya lala mama pandana. Nana kera kule mtabinga ingeza tonto pa fil. Fallait apa pesa mopo 45 jours na kera mwana hospital na 45 jours. Pesa mopo hospital na kera kule. Na bila topa finya mkuta mwana nda kwa ati. Mama mwana Mama mwana Toka kwa stoka ndo lukate. Na ndaka kumona nila wapi. Alukele wapi mama? Bonga na kulukele wapi? Mwana ngapasi mama na ngai. Mama. Utaki mwana wapi? Kimwana ndako. Hérité. Na ke kwala. Faina zombo mama tikana mama mtu hivi si mwana. Tikana na mama mwana hivi ndio ni mwana hivi mwana. Ndana hivi sio mwana na boite. Toka na commune. Mama commune. Toka na commune toka na hivi sa mwana mwana na soni mwana. Yanga. Yusa mwana kana hivi. Na utikwe matea. Na utikwe. Na unto benga topa filpo. Faina kila mwana kilo ya 45. Siko yo kendeki na ndeni. Asumi ndo kumza ndio sio mwana mimi usakia mtoko tazongwa na ndeni. Papa nalala kiawa. Awa kaka. Mama awa kaka na lali. Malukela na mwana. Mama yali hao fanya mwana mwana ndeni. Yupo sakipa mwana mkotike nde. Mama pardon, il s'en salinage mama pardon. Mama Zela. Ndabla mwana zate. Mazira mwa. Mama, olobana na lunga zenite. Na bomba zeni. Na bota. Mama ndime. Na bengi lisusu baya ko tuwa. Mwana samwe. Ya. Kebe kuchanga trouble na mtu bocha. Papa ebise na leli mingi na lembi. Papa bakoluka lisusu te toleli tolembi lukaka kepai mwana papa zela nanuko papa na leli mingi lukaka kepai mwana zalo ya kozutekela biso mama pesa ngana ngana sola dai alo Blandini mwane no lile tende na mwana na kolongola zemite Blandini kolongola zemite natiki mama na ndako loba natiki mama lali mama baki olala natiki mama nalala kina libanda kaka wana ya porte na koti na tuli mama libanda ni ana kenda benga wana na kone so kuna zana mwana kuna 45 jours mwana nene kota ndako mwana zate anapo yako kunda no bona age na utaka age papa est-ce que ndenge na lala ki wana na mona ki ki parfait pardon kila mama yebisa ye na lala ki Nuya mwana mabumselinga mwana mabumselinga mwana mabumselinga mwana Nabandeli ya mumbala misato Oya ngondelo koluti motuya Nabandeli ya mumbala misato
Pachuke. On aime bien. On a fallu trop. Makai. Yango na yeti. Même insister non, on a un réseau. Ou soit bosser un téléphone dans la voiture. Ah bon? Insister non. La mec qui raison. La mécano sous. Donc pas même 30 secondes. Le numéro que vous appelez n'est pas disponible. Non, numéro on kaya mwana. Ka o esuki na 14 jours. Kaya mwana. Na kanga ki on coûte na mutupo. Ba numéro l'équipe belé. Ah ouais, ka o 14 jours. Kaya mwana. Mais pas choqué tout son nom qui est. Omoni bon, nzambe pas ça bien parce que na kwa po yo lukao polanda yo. Siko nanga tu na kaka société na bino ngosala rezaka kombo nini? Kombo nango. Eza nango yo ya grave te bon. Ko bossa na peka ke. Ta ka place. Non, mon société na biso eza deux compagnies minene basangani. Kolo compagnie ya kotoyo akufaki. Famille na yezo ki moi ba obika ba famille soki moto azana mbongo akufi ba komi ko na biloko na ye. Siko ebimaki na mwana moko ya mokolo compagnie wana aza avocat. OK. Oh telemeli ba bien papa na bango. Côté mususu alongi. So côté mususu kuna ezali compagnie ya mwasi mobali ezali Mario. So ba ngi siko boto la mwasi, so mwasi peut-être maza ba makasi, bora biso. Naina mobali na odudu. Ndebotelemi yango. Eza kwa Ojefrem na DGD ya basanga. Basanga ni donc. Ah, il y a confusion avant. Parce que bino ni bozo lukabo cha kimi en fait. Kimi poto misiko kombo moko. Pour famille pour na famille ba na ngo soute. D'accord. Ah, mais famille ko za matata komona ke koto yo bat ba ko bundela ye koto bat bazongi boye. Menza basa bolingwa longisa bango kaka. Non, to aussi to bandi ko longa. Ah ouais, il est important ngwana mais mais c'est le masco bozala na mo sino kande tozala na pa dudu boye. Yanga ko de ya mabe bino ko bosola attention là. Yanga ko to finga na kadongo. Il y a des formuni na lali na obeta kali boko na stuki azati. Ocha boy oreiller ka ngana ba oreiller obimi na salon botala ya muso botala TV soit mela mai azati. Ah bizarre na bimiti libano na wana ba dessert. Na bimiti libanda naza mo simo naza na motema munene omoni nazo supporter kaka poso ki na motema mukie motema soso moto mais nanga na fana nanga na mobali oti mais omoni kaka bolingo soki c'est koti o supporter na nyonso l'amour supporte tout donc yango no mona nazo supporter o mona ya yo kota mso ba 4h30 papa ozala ki wapi ote na bando ko sona téléphone mais numéro no na benga ki yango eleki tete ote moi sommes dans la communication on a zo mona mobali nanga ni tazo ko sakaka ne ya pe mama moko zo mona mais nazo mituna est-ce que papa chuke ataka pe na moi sine kaka ndenge ko yanga zalaka ya bino ko to bien moni dudu za mukonzi ba ko ya msaka 2h du matin Allah mokipa ki musa makambo 4h35 au moins mais na polo a changé tumba kabilamba ngana tumba kata net o mon lelo na dati boy en suka mon pepo ezunga na vina bino ne na zo na tumbi. Donc au moins une explication sur des familles de ma triple mbalewana parce que ba kolo moni famille oyo ya mwana mbale muto akufaki wana ba famille na ba comment luxe parce que bato yo bazolunga ba kanisaki mwana mbale ba famille mso procès moi mon cher ah on peut ndenge mo parce que to komande ni moni na tibo comment landela bino donc ba empreinte na biso ya partout mais c'est là moni na petit koko na porte non faut l'autre changer porte mais pourquoi vous ça va bon moi ce qu'on même parfait solo ka so pompe be ngapi na komi ko banga ngapi na koti na kati ya makambo ngo na komi ko banga tina zo vanda na zana kimia te ndi na zabo motime komi ko betanga nyonso soko moi mobali ya bimi otikali yo moko 2h du matin ko bange koti ngai mais nazo kanga motema po naza mwasi moko nazo supporter penza sans Zala femme forte. Si ko lobi ni porte oh yo basta la ndenge ni ba changer ngo. Non dudu na oyebi sa yemo ka yebi eloko moko ça on a pour changer porte te pour za talo mingi.
eza vraiment talo mingi. Mais vous avez une sécurité, Et donc, disparition, moi, on a grave décédé. Au plus, on se choc. Quand on est politique, les charges dans le monde. Nous sommes ici, des dépenses en monde. Et bon, c'est un cas bateau, que baron cané va se faire. On a un magicien. On a la grosse abondance. Kandé a lobby, il m'a lobby, on a lobby, t'es magicien. Il a la grosse abondance. Action, c'est que bando landela ngai. Vraiment. Il fallait me bimisa ne kaka yo ebisanga na sa ki o mabe nde na viola ki yo na bete ko tika na zemi sko yo botu la su mwana mo. Izala ka donga fena bomba. Bateka e. Ah? Te mwana nga tekete pardon mwana nga ba teke ndeni. Bon. Ngai na ngina so bino ke. Action. Na lobaki par rapport ya ye. Kandi ya bini nga na bulime nga nga c'est un problème na ngai. Mucho nga za so sati. C'est pour le malheur ne vient jamais. Ngite kunda bando ba bon espoir ilika ki avia zali. Auchama moye pete nga na retrouver mwana. Nga za so sati. Na kenda na koti musala accès musala ba boy. Na kina compte bancaire na ngai ba bloquer ngai. Nana demandé à Zabuna aussi, mais même pas $100. Tu vas comprendre que tu et ça dit ma bé et considère mon rapport peut-être mon moi na ngaba iba lever moi na ngai na ba compte na ngai. Mais considère qu'il n'est considéré bon. Tu vas comprendre que peut-être des moments dans l'endroit va comprendre une sous yondo sunanga hérité. Mais je pense que hérité ngai. Il y a des choses où banque s'engage. Moi je suis Pamphile. De Benabino, moi je suis Pamphile, PAA, ange adorable, arbre qui cache la forêt. Nabi Bouton s'arrête. Mais ce que nous avons malheur, jamais n'a pas s'agir pour la malheur. On a toujours debout. Et dans le bas qui est dans le bas, dans la proverbe, on ne cache pas la figure avec un seul. Et le monde a compris ça. Et ça n'a pas tout présenté d'ailleurs qui a dit moi sinon. Ah, c'est marrant, nous nous ba présenter comme ça la binizate c'est. Na misa na baba roza pe batabaraki. Qui va comprendre que présentant mon yo moni fia wa tekela baba kuna kandi maloba bongo. Tamu na misa na baba kanisa kwa yuna ibo ka moi sinon. Yo ba viola yo. Ba hibi mwana ba ngole bulu ta japonais. Et comment ça peut nous faire peser un rapport? Na kenda kuna ba via sunga. Via baki aïssa maman qui a osé na ngama mne sa osunga na mama. Japonais ndem ta violence. Bon samaritain. Japonais ndem ta violence. Japonais ndem ta Fobi? Japonais ndem ta violence. Non, na zomo na système ba betinga système ba japonais. Bo japonais ba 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 kamikaze. Taoya allié abwatami aina cop na as explosion bombe bomele au cop. Na bi umba sa ngone cop ba japonais. Nzambini mboka mndele zaka mbongo wae wapi soka bote magine ana ngana pa kolengola na potier na mikolo ya saringola te aza déjà 2 semaines 2 semaines poko pa kolengola soki ndengwana yelengola me bilambo apembe te pongoli linga bilambo apembe akasi maleki pona na boboti te buzo bote na retard biso tu boti azi papa na ye mobimba na ye na munoko pa filma kile makasi tana mwana japonaise mais maman moi on a buto zo lela mingi wana lukuta soki ayaya umoni félicitations maman merci maman zamba pambula yo tala biso ndenge tumisukula mbimba ya pamphile atiki na pratique nzambi biso bayibaka biso te makila oyo za makasi mama mabele etanga bien te mamoke na yeri owangila ndambo na pesi mama leki na lakisi ndenge na kokulambela yo ata uyoki yango bololo yomelaka supu umona ka yango moyi bandi kosopa uzomelisa mwana usala maseki te yaya
maya moto nabeta maya moto ebongo kuna musokola kia ote te bapesanga bakisa komela akobeta maya moto aleza loka te yaya tika wana ata umeli bakisi omoni makilo etikala na libumu soki babeti lamba na ya moto pa omona nyonso ibimi esa pasite azomela bakisi yango mutu kubimisa yango te kuna abote mai komela kilo mwana munene boye 3 kilo 800 mama nasali mwa déchiré te yango kobota liboso eswa penza te wana betaka maya moto paya nzambe pamfile azala ifo afuta kado ngai ka kado nanga wangilemba nga na wangile mama wana kutunaka te omona ebutu mbamso aye ubimina bina ata photocopie na ya tika isengo tu nde tubina mukolo osi yo kaka tesakoleza moni nagangi mamodala mama na tiagangi mamodala bato nyonso balinga bandi kosopelanga fufu mama nini bapapasa ngabi moko kaka